Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, mbote mingi na bino surtout ba bolinga maman Eliane tout na pesi bino ba mbote ba ebwe ma vie puis moko wazi. Mais est-ce que vous allez bien? Wa bino ma Eliane ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe azo Nzambe ya mawazo batela kimia ezali. Ah, so ah tongo etani nango. Ah, na mandi okunda. Nani na ngo okunda? Yo moto a sante. Na sante eh. Nalinga konda te elamba mambu nanga botanga monene nalinga nazala monene konda oza bien famille ma famille du cœur bino botala nga nabengaka bino ma famille du cœur biso mpe ça va nzambe aobatela biso kimia ezali ntango etani boni bino kuna na poto malili makasi ya awa na na biso na moi kitoko langa malakisa nano bato bamwana moi ndenge eza kitoko biso moi kitoko makasi moi kitoko makasi ah, ah, moi vraiment eza kitoko le soleil soleil déjà eza bien eza très bien moi kitoko makasi sikoyo chaque jour quand on se réveille il y a un nouveau dossier Sikoyo naza na dossier ya koyebisa bino, naza lisolo kobetela bino. Bofungola matoi bien, boyoka lisolo. Lelo mokili tokoma koloba kaka ke mokili eza mabe, bato balingaka soki kosalisa bato te, kosalisa bato ekoma ngambo. Mais faut koyeba ke soki omoni motu balingi soki kosalisa motu te, okoki koyeba pourquoi. Awa nde naza boye. Nakasi bomonaki ndenge nalakisaki bino ndenge nazalaki na orphelinat, nde nakendaki kotala bana na orphelinat. Kaka wana nakuti kaka makambo. Nakuti kaka makambo na orphelinat pai nakendaki lobi. Donc awa ezalaka soki obimi manitu eh, nasepeli namoni yo ko tala likambo boye nayebisa yo nasepeli namoni yo sikoyo naye koswana na bandeko na biso oyo bazwaka bana ya bato biso bakongole nzambe asala biso motema mabe te nzambe asala biso na motema malamu tozalaka motema mabe te bakongole motema mabe na biso ekomi nde sikoyo na mikolo ya lelo oyo nde motema na biso bakongole bandi okoma mabe kala tozalaka boye te mpo ntango tokolaka na bandako komona boza na ndeko na bino moko boye ntango mosusu aza mpe ndeko na bino te akozala mpe a mokongoma bokomaka na ndako na bino me bozoba kaka ah, cousine na biso kote moko ya mokongo kote moko ya moluba nzoka boza ata na lien de santé ebandaki koyebana te parce que bamama bayebaki koboba bayebaki kobatela me bana oyo bato oyo basalisaka bango nde bakomaka mpe mitema mabe eza na ndeko moko ya mwasi asali motema malamu ndenge ezalaka kete tika nazwa bana ndeko na nga namema bango na poto azwi bana ndeko na ye propre azwi bana ndeko ne propre amemi bango na poto ake na bango na poto bana mibale abandi kovanda na bango na poto azovanda na bango ndenge ezalaka akendeki na bango akendeki na bango te akendeki na bango directement donc akendeki poto ndenge ezalaka nde tobwakaka banguna na biso wana azwaki adeklaraki bango neti bana na ye boyebi kaka makambo na biso bajeune na biso tosalaka comme si baza bana na ye bana mibale ya basi ntango azwi mokanda na ye ya bangunda esengi asala regroupement familial na regroupement familial asali ke ye azwi bana ndeko na ye amati na bana ndeko na ye makusala mwa boye kuna makelele mo ezokota amati na bana ndeko na ye omatamati na bana ndeko na ye okendeke na bana ndeko na ye abandi kovanda na bana ndeko na ye ndenge azovanda na bana ndeko na ye kuna na mboka mondele bayebi ke baza bana na ye bayebi ke baza bana ndeko na ye parce que asila na ndenge ya regroupement familial bayebi kaka ke baza bana na ye basystème na biso ya bato poto boyebi ndenge ezalaka bana oyo bakoli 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 bana oyo bapusani na kokola ndenge bana bazokola bana base révolte contre mama wana to base révolte contre mama e eh, mama telefone anga esone bana oyo ntango bazwaki bango bazalaki mike te bazalaki babebe te ntango ndeko asali regroupement familial bana na bakendaki moko aza na 12 ans moko aza na 15 ans ndenge bana na bakendaki na regroupement familial ndeko wana mwasi makambo na ye esimbaki yango akendaki na bana mais bana lokola deja ntango ye akendaka bwa ngunda bana batikali na baparent na bango boyebi moto ya moto aza na indication na ye bana bakomi kuna bana babandi kovanda ntango bana babandi kopusa na kokola babandi koluka baproblème na, na tante na bango babandi koluka baproblème na ndeko ya mama na bango na mama leki na bango babandi koluka baproblème babandi koluka baproblème babandi kobenga mpe koto oyo kaka ndenge ezalaka babenga koto oyo eh, mama tala kutu boye eh, mama leki kutu asali boye eh, mama leki kutu asali boye eh, mama leki kutu asali boye eh, mama bandeko il faut koyeba ke na poto kuna bana misala bazalaka te. Soki oza na bana na ndako, mwana kosala pate, mwana kosala ménage, mwana kolamba. Et puis ntango azosala pate, azosala ménage, azolamba, eza mpo na ye moko, mpo lobi lobi ntango mwana na yo okende libala, akozala na moto ya mosala te. Kuna moto ya mosala azalaka te. Moto oyo azalaka moto ya mosala akenda kosala mosala kaka wapi? Epai ya mondele, mpo na fin du mois azwa transport, mpo na fin du mois azwa salaire. Ndenge awa tomona bato baosala ménage, yoka mosala ezalaka na poto. Bana wana mpo basalaka mwa mosala ndenge ezalaka, asala mwa ménage, abongisa mwa, bapesaka mama na bango rapport mpo basala mwa ménage ndenge ezalaka, abongisa chambre na rapport, kaka rapport oyo mpe aza kote oyo azoka mpe mtawi ndenge aza wana, azonyokola bana na ngai, azonyokola bana na ngai. Mwana moko aza na 12 ans, mwana moko aza na 15 ans. Bana azo bapusani, bakoli, akomi na 17 ans, akomi soki na 15 ans. Bana bapusani, bakoli. Bana oyo na kopusana nde bakopusana na bana bafige, kofige eza kokima. Bana bakimi, bana bakimi, bana bakei na baassistance sociale, bakei na baassistance sociale, babiki mama azonyokola biso. Olie basuka ata na mama azonyokola biso, balobi na bango mpona vérité oyo azali mama ya biso te, yango azonyokola biso, aza mama leki na biso. E bandeko, moto alongoli yo na Afrique, bilamba na batie na singa, lakisa na bilamba na batie na singa wana, bilamba batie na singa te. Bilamba batie na singa, olakisi yango te. Ekota na singa ndenge wana, ifo basokola yango te. So basokoli yango te, eske ekota na singa? Ekota na singa te. Awa bana ndenge bazalaka, bana awa, biso nyonso nde tokola awa na mboka na biso, na ndako mwana nyonso mpe balakisaki kolamba, balakisaki kodongola pondu, balakisaki kotuta pondu, balakisa makambo nyonso. Bana baza, soki balongwe awa, ozwi mwana ndeko na yo, tika nazwa mwana ndeko na nga, tika nazwa boye, nakende na ye kuna. Ntango akóma kuna, asala nini? Abalukeli yo, ekóma oyo azotinda nga na kosala misala. Bonso osali mosala te, nani akosala? Awa na Kinshasa nyonso ozala mwana mosala na ndako te. Po mwana mosala na ndako, fo kofuta ye. Soki ozofuta te, ozala mwana mosala na ndako. Sikoyo ya le pire eza ke bana na ndenge babima bongo, bakende koloba vérité ke mama oyo a mama ya biso te, aza tante na biso, aza tante na biso. Botala niveau ya bana oyo, aza mama ya biso te, aza tante na biso. Alors boyebi mpe mondele ndenge azalaka, bankete badi kosala meme, bazotala age moko ayaki na 12 ans moko, baki kopesa baexplication mpona bana balingaki libertinage. Alors sikoyo makambo ya boye, place nazalaki na orphelinat nde bayebisi nga, ndeko wana mwasi ya na poto na ndeko na Kinshasa balobanaka lisusu te, famille ekabwana, famille ekabwana. Botala mwana mwasi oyo, moto ake poto, adéclarer bana ndeko ne ye aboti kutu nanu te, abotaki nanu te, adéclarer bana ndeko. Bana ndeko baki korendre ye malheureuse, bana ndeko baki kobebisela ye vie, bana ndeko babebisela ye vie na ye likolo ya biyokayoka, kobengabenga, kobengabenga. Baza na poto, soki moto aza mosika azobenga, oyebi koza na mwana moko, ndeko na obokolaka ye, yo moto ofuteli mwana na biye te. Mama ozotala nga to papa ozotala nga, ndeko ozotala nga, yo moto osombela mwana na biye te. Ndeko na azalaka na poto, asombeli mwana biye, aye na ye na poto, il faut aéduquer ye, eza normal apesa ye éducation. Eza te yo moto oza na Afrique, bana baa na poto, ozopesa bana no éducation pendant ke bana no baa na poto oza bosala boye te, bosala boye, ce n'est pas bien. Bandeko, mitema mabe. Babi libota wana ekabwana, mwana mwasi wana babotolaki na mokanda mpona mensonge, mensonge ya koloba ke bana baza ya ye, buta bana baza ye te. Puis bana bango moko bake koloba kendo toza na biso bana na ye te. Mpo na bango bazomonaki bazonyokola bango, toza na biso bana na ye te, toza nde bana ndeko na ye. Baretirer nde, baretiraki ndeko wana bapapier na ye. Il fallait azwa avocat, avocat banda kodéfendre, abanda boye, tout ça, makambo ebele ebele, abimisa su moko kofuta baavocat. Bolamu zoba, bolamu zoba. Mais soki balakisi kolamba te, okoyeba kolamba ndenge nini? Okoyeba kolamba ndenge nini? Oyo bandeko bazalaka na bizaleli ke oza na bana moko boye, moninga azobokola lelo bana, yo koto oyo obengaka, otunaka kuna ndenge nini ezoleka, ndenge nini ye wana azorepasser, korepasser wana mosala azosala te, aosala mosala. Sikoyo soki balakisa ye korepasser te, akoki kosala mosala? Akoki kosala mosala te. Eza malamu te. Soki oza na mwana na yo quelque part, ezala aza awa na kati ya Kinshasa, eza na bana mosusu alongwa mpe avandaka, azovanda pa ya ndeko ya mama, azovanda pa ya ndeko ya papa, yo kolo mwana obanda kobenga mwana heure nyonso kuna nde nini yo tindi yo mingi, ya kosala na yo te, ye mpe aza na bana na ye, atinda ko heure nyonso, ce n'est pas bien bandeko. Eza malamu te, bolamu zoba. Moto alingi kosa eh, ndenge na kotana soki mpa ya mimi. Ndenge bolamu zoba mpenza. Bolamu zoba mokili eza mabe. Eh. Ba voisin bayebisi nga mama Père Petit, oyebi? Ah, Père Petit nayoki yo te? Eh, boyi moto osala nini boyaka biloko eza te. Ah, Père Petit. Eh. Olie? Naolia makasi ya petit oyo eza te rime. Oh! Rime nayoka nkunde, nayoka solo te. Eh, oyoka nkunde oyoka solo te. Père Petit, bongo otuni nga te mama lobi ozalaki wapi? Te bobima bino kutu bobimi bolaki biso te bobimi kaka bokendeka bo. Tolakaki te. Koloba bongo. Nzambe, oyo bolembisi. Biso ntango toke tolaki bino te. Oza sûr? Nzambe. Nzambe bo bazalaki biso. Tolakaki te. Nga nakendeki na orphelinat, nazala partenaire na orphelinat na nga moko. Te epa na ngai na orphelinat. Nakoma kuna nakuti lisolo oyo nakutanaki nango kuna mama moko boye babeteli ngai lisolo oyebi ke ndeko moko aya na kisasa awa ndeko na mwasi amemelaki bana ndenge baye na poto bana bakoma kuna na poto kaka ndenge ezalaka mama olesa mwana ya sikoyo basali esala mwa miliki sala boye bana bapesaka mama bango rapport heure nyonso mama mpe oniatalaka ete ndeko na nga bana basi bana basi babenga mama heure famille ekabwani ti bo babasi bango basali ah mama mama mobimba bana baza kuna na poto mosala abengaka bana eh, atunaka kuna ndenge nini bango mpe lokola bamoni baa na poto bamona kwa poto donc bakobaezaka bazongo bana yango kutu bakimi kutu ndako bake na bafoyer nayebi te bafoyer babana nde neti orphelinat bakimi moko 15 moko 17 bakimi bakei bake kobimisa secret kuna epai ya mindele babi na mindele oyo te toa na biso bana na ye te toa bana ndeko na ye baboteli mama na mikanda na ye omoni bolamu zoba kuna bakele baki mama na nyokolaka babi mama na nyokolaka bango anyokolaka biso aza na ye kutu mama na biso te mama na biso aza na afrike akoki mpe na bana na biso te wana te wana teke oetanga mai bayotanga mai na base ah, wana na bana na yango bongo robe na wana pesaki opesaki na robe ah père petit mawa moyen te babotela mikanda ekomi makambo ya bavoka aselenga oyo nde nango nakekutana nde nakekutana oyebi colonel micost colonel nayokaka kombo oh, eh, oyebi colonel mimi eh? colonel micost oyebi ye eh? oyoka kombo na rendez-vous na ye lelo nde nakekutana colonel micost kasi bapaselenga osi te te nalata mpo nazala mwa moi oyo mo eh, nazala mwa ngai mpe nakomplikaka biloko te ngai alingaka nanga simplicité e ngai na mambo compliqué te compliqué bosala boye ezongisa boye ta boye otya peliki tia wamesh nanosala boye eh, nakoka yango te namona yango kilo salelanga oyo abanga nalata mama ah. bamama mingi baza na bizaleli mabe oui mais bato mingi baza na bizaleli mabe soki mwana azovanda pa ndeko no mpo nini fo benga kotuna kuna ndenge nini pourquoi il faut benga kotuna kuna ndenge ye mpe aza mama te na mai na moto ye mpe aza mama Ce n'est pas bien, hein? Ebizaleli mabe bandeko. Sikoyo soki bato bazosalisa lisusu te. Soki bato bazosalisa lisusu bato mabe. Banda poto. Ayetaka lisusu bato te. Akanisa lisusu famille sikoyo na bamasolo ya boye. Na bamakambo ya boye boyebisa nga ata bino moko. Esengo yango oyo ya ndenge nini bato balingaka babokolaka bana ya bandeko na bango. Oyo biso ndenge tokolo komona bana oyo bafanda mpo mama kulutu, bana oyo bafanda mpa tata mwasi bongo te. Eh. Oyeba te lelo bato bakomokumisa bato mitema ya mabe bakomokola bato bango bakomokumisa baninga mitema mabe ce n'est pas bien. Ah, suka bavoka basamba ti nazoka bavoka avoka kaka samba etu etu avoka bongo avoka ngo akosamba ya mama sikoyo dépense i dépense sikoyo dépense hein dépense akosakana te opo mama na nda mabe ezalelanga bandeko na na vacance. Nga nalia mpe boyoka bakoti na nga nyonso nalingaka tie nga mapeka nga nalingaka mingi blanc aliaka lipeka blanc eza te blanc nyonso esili. Bon, ngai na Kinshasa nga na boye vie na ngai yango oyo. C'est comme ça que moi je vis. Ah, motu moko akomelaki nga omeli ya mitu nini naomona yo te oya na kili me naomona mpenza libanda libanda te. Ngai atambola bitambo atambola te oyo naomona yo te oya na kili me naomona yo te ndenge okenda ata mosusu natambola bitambola atambola te nde bomoni ngai ya ngai koto kolukela ngai kokuta nga kote wana te na bitambola atambola te. Eh, père petit olukulu fikuti eh toseka. Ah, nazalaka moza fa manyoko. Ngai nalaka bitambola tambola te, natambola baplace eza bien précis. Nakoti awa, nabimi awa, nakoti awa, nabimi awa, nakoti awa komona nga bitambo ata na poto boyebi monanga mona bino nga te. So monanga oke kote mama nitu azalaka bongo te, bongo te kote oyo monanga kote te. Ngai natambolaka bitambola tambola te, natambola avec précision. Nake awa, nakoti, na bimi, nake awa, nakoti, na bimi. Nazalaka te kotambola, je suis pas comme ça. Mais là naobongama ekala te, nayaki ekutana madame la colonel, c'est ça, monsieur le colonel, comme ye aza mwasi, madame la colonel, hein? Naotuna ti. Oui. Madame la colonel. Pas madame le colonel. Eh, bozalaka nde bozela. Madame le colonel. Madame le colonel. La colonel. Madame la colonel. Eh, rappelle la féminin. Mm. Article échangé. Bozalaka nde bozela yango telinga ti. Père petit. Yaka na. Père petit, hein? Congo, mama. Yaka na na tsabe moko mama. Bon appétit, mama. Père petit, ovanda. Ovanda. Merci, mama. Oza na conseil na bandeko bazalaka na Kisasa, mwana azobokama mapa ya ndeko, ye abengaka bengaka kuna ndenge nini o, kuna ndenge nini o, bovanda ndenge nini? Oza na conseil? Mama mabe, bana wa mema bango wapi mama? Na poto. Na poto ko. Mama bango atika ala. Kinshasa. Ndeko ya mama amemi bana. Ay, mama atika na Kinshasa, abengaka, atunaka bovandaka ndeni, babetaka bino, bana oyo ya mibali mpe ya basi. Ya basi kuna mpe babetaka bango motu te. Eza pasi. Sikoyo oyo ekomeli mama wana, ye mama wana na Kinshasa awa akoka korésoudre problème wana? Tout d'abord, lobimi na mama wana abimi na motema mabe, abimi na ndoki avi ya ndeko na ye. Motema mabe na ndeko na ye. Abimi ndoki, motema mabe, babimi mpena ndoki ya vie ya ndeko na ye. Mpo ndeko na ye, eloko ya liboso asalaki nani? Bolingo ya liboso atalisaki ye bana mibale, eza chose facile te. Amemelo bana na mbongo na ye. Na mbongo na ye. Moko akosi mondeleke baza bana nanga me bana nete me bana ndeko, po alongola kaka. Alongola kaka pasi mo na kati ya famille. Lelo bana basi, lelo so mwana o mwasi ata moko kaka akomi na poto, eza déjà avantage, eza déjà avantage. Bacongolais nde toya mitema mabe, tolingani te. Bacongolais tolingani te, eloko eboma biso mitema mabe, tolingani te. Ntango ndeko lo asaleli yo malamu, bolamu epolaka te, bolamu esi ezonga esika bolamu ewuti. Zongisela ndeko lao motema malamu. Obanda obenga kutu bana, opesa bango conseil ke bana borespecta mama wana te. Eloko asali lobi lobi, nzambe osunga yo kuna, ozwi mobali na yo mpe ya bien, obali, ezala mpe kaka bien. Mingimingi kuta ezala bien mama oyo aza na Kinshasa, mpo mama oyo aza kuna azali na besoin te batindela ekole. Biso nde awa nde toka na besoin ya code. Mais sikoyo mama eloko asali, en tout cas biso bamama mosusu oyo totikali, eloko oyo eteya biso, tosala yango te, mpo eloko oyo ekotisa na kindoki na famille. Bato bazala makasi te, bakokufa. Encore mpe baa Bakongo. Et surtout biso Bakongo. Kindoki tobotamaka nango ya makila, mama eso wana ya makila. Po tomonaka kutu bekolo mosusu, so ndeko na ye abongi, asala effort abongisa so ndeko na ye mosusu wana. Mais biso Bakongo, po akamata kaka mwa eloko apesa moninga na ye, banda ta oteka ye mpe abénéficie nango, amona operte. Tozala bongo te. So ndeko asali yo malamu, fo ozala motema. Mama, eza mamaka lelo bandoko bakoma batia maboko na motu, bakoma baregretter. Maboko na moto, ndiloma pate kilo ya bolingo. Wala siko kilo ya libota, wala kilo ya libota. Maboko na moto, kilo nini? Kilo ya libota. Atie kilo ya libota na motu, siko ememeli ye banga. En tout cas, bamama, soki oza na mwana abokamaka epa ndeko na yo, fo koyeba kopesa bana conseil. So atako bala mosika, babe mama eboni biso ete mama taka kutu biso awa, réponse opesa bango, bayaya boza bana basi oyo nyonso tu, bomona yango mabe te, bomona yango kaka loka formation, loka alongola bino na Kinshasa, amemi bino na mboka bapaya, mpe afuti mbongo na ye moko, etalisaki déjà ke alingi. Père Petit, ayo oleki na cuisine, baloba na ngai omemele noliaka ye mo. Père Petit alia te, ye biso oleki na cuisine. Oh, biso na biso toliaki kuna. Oyo ntango mama bongo atala kuna na natenika ya olalele, totolamuse kuna, olamusa po alia. Nayebi bango oyo ozolia. Te. Père Petit azolia te, ye mo yebisa bango déjà. Biso na toutaki kolia kuna na cuisine, toyebi tolamusa biso tolela oyo tota troisième grand, ye kutu kaka sikoyo. Moi, en tout cas, premier grand, hein. Biso ti tokoma poko ata 5. Ça conseil. Eh, bamama boboti biso, fo oyeba koconseiller biso. Toza bana na bino ya basi. Lobi lobi biso mpe tokóma bandako ya mabala, nde bino boza bandako ya mabala. Alors soki boéduquer biso bien te, bopesi biso baconseil ya bien te, même si mpe biso na mabala na biso tozala bien te, bana oyo mpe biso tokobota bazala mpe bien te. Fo toyebaka, ntango moto asali yo bolamu, yaya, ata ozalaka motema mabe, fo koyebaka ete ndeko nanga asali nga malamu, eloko osongoli opakala boye te, nga mpe nazongisela ye malamu. Tozala te lokola mama oyo. Siko mama oyo, eloko asali ndeko na ye na poto ememeli problème, babotoli ye mikanda, bana na baki olobaki toza na biso kutu bana na ye te, bana ndeko na alobi mpe ye. Achange biso na bakombo. Tala na et pourtant ke mama wana ndima ye kuna ke baza bana na ye propre oyo ye aboti. Mais sikoyo tala eloko oyo ememeli ye omoi te. Sikoyo biso mo nde topesa bato mitema mabe. Père Petit, bato bakokende na poto na nzela ya mai. Eh, Bato bakende na nzela ya mai. Bamosusu baokoma te, baokufa. Mais yo mpenza, moto aye na Kisasa pan, azwi mpenza. Atomboli. Atie bango mpenza na bio, apanda kiti, amemi poto. À l'aise. Là où coule le lait, le miel. Ah, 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 ah. Mokili elaka Ah, pasi. mokili ya pasi yango komi kosalisa bato, komi pasi ya Pasi. bongo sasa obange bi te, lisolo ta ekomela motu boye, nakokomela ngai. Nzambe kaka asunga mama wana, akanisi ata bolamu asalela ye eganga, mpo soki atotali kaka bato ya mokili kaka, eza kaka pasi. Yango mama naoloba eloko lelo, soki Yesu aye, ebele tokota lola te, ebele tomona Nzambe. Surtout oyo bazala na komoka Nzambe na monoko, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, surtout bango. Ebele neti mama oyo, eloko asalaki oyo, aza mama moko ya kopesa bafélicitation, mama moko ya kobwakela bafleur, deux personnes à la fois omema bango, eza chose Kanisa moto ake poto, abota nanu te, adéclarer bana ndeko. Ye mona aboti te. Te, ntango akendeki ntango amibotelaki te. Amibotelaki te. Ah, bano. Amibotelaki te, adéclarer bana ndeko ne comme bana na ye. Ye kobota nsima, bana baya mike, bawana bakolokwa bayaya na kati ya ndako. Alors soki asala ndeko no bapate. Akokaki mpe nde mpe azalaki mpe bongo ntango nde amibotelaki te, aza ta mosu azalaki na bafrère nyonso, alelo mpe akokufa, bana wana bahériter yango. Ah, mpo mondele acompliquer te, ayebi ke bana na ye. Mais sikoyo tala eloko oyo esalami, ezaka pasi. Kongo eza lokola poto te. Biso na Kongo awa, kobanda nyoko wana, moto oki ofunda ebima nango kote biso, ebima normal. Mais na poto, mondele alingaka te konyokola moninga nango mutu. En tout cas, bamama, Mwindo. Topesa na conseil. Lokolo figo. Eza mwindu te. Ya Bakongo, ya Bandundu te. Bakongo. Bandundu. Bandundu, fo Bandundu. Fa mundu mundu boye. Bandundu na solo, Bandundu na solo. Voilà. Bien manger, c'est le début de bonheur. Moi, je mange. Je suis en vacances. Voilà. Non, mais il était, ouais. Ya moto boye. Merci, hein, père petit. Bon. Boyoki koyoka. Nzambe asunga bato nyonso to ya mitema mabe, bato ya mitema mabe. Surtout babelelaka Nzambe, Nzambe asumela mitema mabe. Nzambe asunga. Oyo balingaka ko kopointe balingaki oza motema mabe, nzoka ye moko nde motema mabe. Motema nde ya mabe alatisi yango na moto mosusu. Moto ya motema mabe, maloba moto ya motema mabe, nzoka ye moko motema mabe. Bon, oyo aye tosukela ngai na obima yango naki kutana na colonel. Tobaki ni madame le colonel to madame la colonel eh nino? La colonel. Naki kutana na colonel Mikost. Voilà. Merci beaucoup. Continuez à m'aimer, tout pour partager l'émission. Totala, botala, partager, partager, partager. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzambe kalsa. Ne man besini ba besos. Ba ko bisu ya mwana bye bye.